Mbote na bato nyonso bakozwa opportunité ya kotala nga eza ngai ndeko na bino Gato Léger nde na ye tosola mwa moke à propos ya procès ya Kamere. Merci na bato nyonso bakozwa occasion ya kotala nga nasengi na bino bosabone na se place bakomi Gato Léger comme ça soki nasali émission surtout na kosala eyaka mbala moko epai na bino. Napesi bino nyonso merci na ye kosolola mwa moke mpona procès ndenge yango eza koleka bandeko. Mboka na biso Congo eza na besoin ya justice ya makasi. Parce que mboka moko lokola Congo na biso eza mboka moko ezanga impunité. Donc muta ko kosala ndenge ya lingi. Alors lelo tomoni ke mwana mboka Tshisekedi quand même aye na moins changement na ndenge ya kopesa moins importance pona kopesa importance pa ya bato to bengi bango ba juge. To bengi bango justice parce que na mboka nyeso nde tozalaka wana eloko etombolaka mboka na mokili mobimbo ezaka justice soki justice eza makasi boyebake mboka wana ekotomboma makasi pe kozala omona ke makambo nyonso ebandokende liboso parce que soki tozotala lire les choses ndenge makambo ezalaki kala impunité ezalaka te ata moto ayibi mbongo ya leta ayebi kaka soki akoti na leta eza kaka ye kosala stage ya moyibi mais lelo tozomona ndenge ni makambo ezokende en tout cas côté wana ata tolingaka faci te ata tolobaka ki aza mabe aza kokoka kotravaille te mais quand même côté wana tobetele maboko parce que tozomona ke bato bazalaki bentouchable tokoki kokroire te un jour ke directeur ya chef d'état oyo aza en fonction directeur du cabinet ya chef d'état oyo aza en fonction akoki koapparaître abima leka mpe na justice akende kosamba. Donc c'est espoir pour na biso ba congolais to pesi nzambe merci mais ngana ngai ko loba boye pona makamba procès wana tozomona biso nyonso tu ndenge ba circuler ndenge makambo nyonso ndenge lobami ke ye Vital Kamerhe asali détournement bakateli ye 20 ans 10 ans ya travaux publics bamususu wana pe bakateli bango tout mais siko esa mwa moke pasi parce que verdict wana ezaki plaidoyer lobi ndenge nini yango elekaki tokozela verdict soki ekende ndenge nini bandeko na ngai na yoka na mokili oyo ba musicien bayembaka pe banzembo mosusu en tout cas ekendaka pe ndenge moko pe ya mwa malamu po basi nyonso tu baza pe ya kobala te okoka koluka mwasi mosusu boye aye kolukela yo malheur na famille aye kolukela yo vie na yo ekobeba soki totali vraiment procès ya Kamere ndenge yango ekei na batémoin na bavocat na makambo nyonso tu bozomona teki badefendre Kamere te badefendre ye te donc tant baye kotémoigner mwasi aye kotémoigner adindisi na mobali na ye masaro aye kotémoigner adindisi mobali na adindisi ya na ye donc bato nyonso tu bazoleka wana bazodindisa kaka Kamere soki nalobi ke basi nyonso baza ya kobala te parce que soki totali parcours ya Amida partout alekaka mibali wana kaka babebaka partout alekaka Amida tikaka bilembo kaka partout alekaka donc toyebi ke ye aza mwa sa chance parce que abalaka kaka bato bambongo bato oyo baza na bamoyen nde babimaka na Amida soki olie totondi te okoko bima na ye te ye azwaka kaka bato moko a niveau ya likolo abandaki na JB Piana baboti bala na JB Piana ye wana mutu na mutu ayebi ndenge nini JB Piana azali papa chéri aza na ye toujours en forme akefa Didi Kinwani baboti na ye bana atiki Didi Kinwani lelo Didi Kinwani mutu na mutu ayebi ndenge Didi Kinwani azali alongo na Didi Kinwani akena Brazzaville kokenda ke na Brazzaville kuna pe aki asali masolo na ye na ndenge azongaki toyebi lelo ndenge nini mutu ya Brazzaville atikala aye lisusu na République démocratique du Congo asongi lisusu aye par Vital Kamerhe tala lelo Kamerhe ndenge nini ya komi soki bolandi procès noko kaka moi ma femme Vital Kamerhe à part Amida tikala kobala sote na vie na yo basi mususu yo tikala na bango kobala tikala kobala mwasi mususu to bota na epe bana. Comment expliquer que ngana soka mona penda papa Vital Kamerhe azaki assistant professeur na ngai apesa biso cours na université IPN parce que lelo koma université apesa biso cours na 3e graduat si je m'abuse entre 2e graduat to 3e graduat Vital Kamerhe azaki assistant professeur na biso apesa biso cours mais ngana soka lelo ke Vital Kamerhe cours oyo bande kopesa biso ozote ya biso lobi ke tosala makambo boye te mais ndenge nini yo moko misali makambo nazo comprendre te na yebi te soki eza ndenge nini comment expliquer détournement wana so totali be eza kaka bato ya INC atie kaka bato famille na ye atie kaka bato oyo batravayaka na ye papa Kamerhe mbongo wana eza mbongo ya république nga na lobi na yo te ke yo yibi mbongo ya république mais na ndenge makambo oyo
ba juge ba lobi ndenge ni toyoki ba témoin ba circuler wana yango nde tozoloba ke kamere makambo na ye ndenge ezokendele nzambe kaka ndenge nini yo bota bana oza na bana na yo parce que mwasi liboso yo obala eza mida te mwasi liboso aza mida te comment expliquer que yo kozwa tous les bana ya mida soki baza 4 soki baza 5 soki baza 3 soki baza combien yo tcheche bango na bamapango bongo bana na yo bana na oyo oboti mpena na basi mosusu wana baza na to héritage te papa donc yo ndenge oza wana osaleli nango kaka amida osaleli noka vi na yo mobimbo otikali wana kaka ozosalela amida donc lelo soki yo okufi héritage nyonso tu ya yo amida moto akozwa bapapa aya mokoko tokendaka liboso tozongaka nsima siko bana oyo bota bango wana bana na yo moko oyo bota parce que bapiana wana nyonso tu baza bana jibe piana baza bana na yo te comment expliquer que yo kokozwa bomengo na yo otie kaka na bana oyo ya mwasi mais yo kozaka na bana te ozaka na bana masaro ndenge nini comment expliquer masaro ye kotémoigner ke kombo moko kaka eyelinga na mutu kaka boye navandi namoni kaka kombo eyelinga kaka na mutu ale kombo ezaki kaka ya nani ya mwana ya jibe piana ata yo moko penza vraiment masaro basambaka bongo ekodisa ya na yo kombo ekoyela na mutu yo oza père de 3 enfants oza na mwasi oza na bana oza na famille mpe na tuna yo nanu penza masaro yo ofandi deya na dalida combien d'années bofandi na bango combien d'années mpo kombo na ye penza ya koleka yo na mutu kombo na yo ya koleka ye kaka na mutu me kombo ya famille na yo koyi kozala te ni ya cousine na yo ni ya ndeko na yo moko boye me kombo oyo eleki kaka na mutu na yo kaka eza ya mpiana est-ce que ezalaka mpenza makambo wana vraiment pourko yo kodindisa ya na yo do bomengo nyonso tu ya kongo eza kaka ekomi kaka ya famille na bino baki bakabeli na bango yoka lupango lokola na kongo bakabelana na bango kaka bato mapango bomona biso lokola bazoba te bomona biso lokola bazoba te naye kosenga na bino bapapa ntango ozobala mwasi yebaka mwasi wana otoko okuti ye na bana wana baza ya yo te bana wana baza na tata na bango toza baafrikain bana na baza ya tata na bango yo ekomvwamisa bana oyo ya mutu mosusu tata na bango aza présent parce que makambo nyonso tu tomoni wana nde tomoni basirkule wana eza kaka kombo ya bana jibe moto eza na kati sikoyo kamera azaka na bana te bozwi na ye wana nyonso to ya somba oyo azaka nango banda donc atiata na koma mwana na ye moko te donc bolingo mpenza oyo kamera linga banda botama ezaka ya mwasi na ye oyo aza na ye amida non papa ya moko botalaka na makambo ndenge nini bozosala bamama botalaka na makambo nde bozosala bana botalaka na makambo wana ndenge ezoleka kamera ezokisa mbongo ya leta kamera moto akotikela ota aza te malgré ozalaki professeur na biso motika ekolakisa biso te ke mbongo ya leta faut koyiba yango intelligemment il faut kozwa mbongo ya leta intelligemment parce que oyo eza détournement intellectuel bosali yango na ndenge te ke bapapier yango oyo nasinyaki papier zwa papier bokende kobimiselanga mbongo non mais na ndenge ya kotanga na ndenge ya classe mais ndenge bakateli yo ba 20 ans wana biso te batolobi bakateli yo 20 ans mais nde toyebeli na droit ndenge bakateli yo wana 20 ans eza kaka 20 ans bongo te peut-être bakoki kokakola peut-être mais na ndimi te bakoki koakite yo na ndimi te bakoki koakite yo parce que bacharge yo bango bapesi yo wana en tout cas ezalaka mpasi vraiment baakite yo kaka boye esanki ozwa punition parce que bandako wana oyo eza wana ndenge masaro akoma na bajip ndenge masaro akoma surtout masaro awuta wapi ntango bato bandaki kosala bakomba wana tomonaka masaro te baelese bango wana bafandi bandeko elese babundi na comprendre pe Tshisekedi te est-ce que azomona te ke mboka wana eza nango kaka te ke ya bato bino bosalaki na bango kaka soki FCC na bino nde bosalaki na bango union na bino unité na bino eza kaka ya cash te eza kaka ya FCC te mboka na pe eza na batete ebele est-ce que Tshisekedi atalaka te parce que ye ndenge aza na ayebi moko na moko ndenge aza wana mais pourquoi aza koazate kosala bamakambo mosusu oyo ezosalama te bamandataire bango wana tobandeki kozala tokasi neti okotiela biso bandeko elezer okotiela biso bajomi ndongala okotiela biso bafranki jongo mais pourquoi ozotia bango te donc mboka naka fo etambola kaka na bato kaka oyo bino bosalaki na bango likopa na bino ya kashi na FCC kaka bango nde baza wana baza bamerite kaka bango nde bamerite kaka kotambusa mboka yango ozomona kaka bameme bato wana bayibaki bamende omalanga bango wana bazozonga bajose makila bango wana bazozonga donc mboka wana eza so na bato mosusu te oyo bokoutiela biso bato mosusu batambusa mboka Congo en tout cas tomeka nanu kochange nanu mpe bato bazopesa bino baresponsabilité bapesi bino wana balobi na bino teke ndenge bapesi bino baresponsabilité wana boyaka wana mpo boyibaka botondisaka bapoche na bino boyaka wana mpo bobongisaka bafamille na bino na baparti politique na bino
Ce qui procès à caméra et pesi bino mayele te. Tout rende, tozali. Suite eza na nebele tozotala na ndeni makambo ezokendele. Suite ezali parce que suki kaka te, suki kana vital caméra te. Bino ba mandataire ba uto cha bino. Tozotala lisu likolo lisu. Tozotala bino tozozela bino. Oyo boyiba pendant 54 boyiba kaka parce que ça ba tumususu o bazali na gouvernement ya Mobutu. Mobutu asala 32 ans plus Kabila. Plus Kabila mwana plus Kabila ya tata. Botanga combien d'années batu wana ti lelo bazaka. Donc basa na système moko bayaka kokotsa na mboka wana donc sa bango mboko ndike ko tambola te. Donc bango ka fu basala kaka na mboka kaka soki bango basate donc chaos technique. Alors makamba boyeti wapi tozotala bino. Batie bino ba mandataire boye ba pe justice de sezongi yango wana. Batie bino ba mandataire boye ba ke justice ezongi. Na fungoli sous parenthèse côté mususu pona tala makamba jama kabundu oyo baye balelo na yoka ki babi Assemblée nationale fala ke sala mais to moni ke mo mbulo ezana mais mboka na biso na zoeba te mabundo soka zo la exception ni to so comprendre te justice tango etambo etombo la kamboka justice elobi ke eloko na bosate mais pourquoi bino bo défier justice? Pourquoi vous défiez justice? Hein? Bandeko nangai. Mboko na so comprendre so mboka mo ya Congo so kende wapi? Soki bolingi nini na Congo soki eloko nini tozo comprendre te. Mais toyebi ke justice mute tombola kamboka. Soki biso tout respecter justice mboka na biso. En tout cas makambe kende liboso parce que mboka na biso kande na ote koloba ne bandel. Ezalaki mboka ya bempini. Impunité le kai makasa to sel mabe ato buki ke sa leta muta okango azate. Mais lelo to komi komona pe makambo ndenge zo changer to zo komisa nzambe. En tout cas on ezaki moi réflexion na yaki nango basi nyoso to baza ya kobala te. Parce que moi si mongo oyo kobala yebaka akoyoko ya kolukelo makambo vina etala parcours oyo mida leki tala parcours ndenge lelo dindisi caméra parce que dokola za moi si moko ye kaka soki mbongo ezata ko vivre te bomoni lelo caméra ndenge akomi caméra travailler tikala ko yiba ta tikala ko zelo kwa mutote mais lelo ta kaka bali amida ale makambe changer to yebaka basi akobala moi si musoko omona ene longi asa kitoko mais mutu mususu po moni asa na e porter malheur mutu mususu po moni asa na e pe kitoko asa na e porter bonheur mutu mususu asa na e mabe mais asa na e porter bonheur to yeba basi akobala parce que ba mususu pe baza ba porter malheur to yeba ke basi mususu pe bazalaka ba porter bonheur. Donc moi intervention na ngana yeki na mo poto solo la mukona lelo. Merci beaucoup na sengi bino bo s'abonner et sika ba komi gâteau léger comme ça ceux qui na sali vidéo et ya et pas inabino. Merci beaucoup, joyeux anniversaire à toi Diafo Bokofo. Tika Nzambe abatela yo, apesi yo lisusu mbula, bakiseli yo mbula moko na mbula mususu. Topesi Nzambe merci beaucoup pona yo. Tika nyonso tu ya malamu na kombo na Yesu Masia. Na pesi bino nyonso tu bambote, famille na nga, bandeko na nga nyonso, baninga na nga o bayebi ngai na bato balinga nga na o balinga nga te. Babizwe bele, bon week-end. Merci.